Matondo mboka bino ya solo balandi wa biso banso na kati ya TV Lolaka ya Mbuluzi Kimbangu. Nkembo mpe lokumu ezongolobele bino kati na mabota na bino ya solo ete ntango takobelela ke ntango imfweni, ntango imfweni oyo la verite est là devant vous. Nyonso tolobaki ete mambo maza koleka na kati na mokili oyo ya solo ekozala scandale, ekozala scandale na scandale ya solo. Bandeko, tolobaki, tolakaki, tolobelaki Tshilombo ya solo okozala parmi bato oyo basambwa na mokili ya koleka, ekozala yo moto na liboso. Oyo ekoyaka akozalaka te, oyo mpe baleka bazala te, me yo okozala unique na genre na yo ya kosambwa na mabele koloko. Oyo tolobaki, maloba na ngai nganga eza kokokisama. Tshilombo aza koyeba te, nayebi te soki alinga sambwa ndenge nini lisusu ya kotala ke mokili mobimba ayebi niveau na ye, na mokili mobimba ayebi compétence na ye, incompétence na ye, na mokili bayebi niveau oyo bango nyonso bazali ke baza niveau moko trop bas, mais aza kotingama kaka. Me toza koyeba te, tikali topesa nanu losako matondo epai na Nzambe ya mpungu tolendo. Nkembo mpe lokumu ezongelebele ye, mpo ete ye alakaki biso. Alobi bobanga bato na mokili te, kobanga bato na mokili te, yo banganga Nzambe tata na yo, tata Nzambe. E tata Nzambe alakaki biso, Mvuluzi Kimbangu da Ntungu alakaki biso, Mama Kimpa Vita Ndona alakaki biso, alobi minduki na bango ekobongwa na mai, minduki ekoma nzete, masasi ekokoma mai, fa fa fa. Mvuluzi Kimbangu alakaki biso, alobaki ke 6 ekobaluka ekokoma 9. Nyonso eza kokokisama. Matondo epai na ye mobateli mokeli Nzambe ya mpungu tulendo oyo bankoko no babelaki nzapa nzakomba Kongo mongali vidi mukulu Mungu baba Mungu wa bilele Nzambi kalunga apambola moko na moko na bino, alongola ye oyo nyonso bagrava na kati na motema, na kati na cerveau na ye ya buzoba. Nasengaka na bino vraiment Nzambe asokola bino ye moko, po biso bato tokoka te na kotala niveau oyo biso toza nango, niveau moko eza trop bas. Les gens ne réfléchissent pas. Totala comportement, totala mentalité ya biso bakongoli. Likambo nini eza faute na bino te, nakolobela bino une chose, faute ya bino te, mpo ete boyebi bamingi na kati na biso bazwa mangwele. Mangwele nakanisi mpo nalati chemise ya molai awa, maboko moyene awa, tozwa bamangwele mosusu yango oyo mangwele bomoni yango oyo mangwele mosusu oyo mangwele tozwa yango kamp toyaki bana mike, bilembo etikala. Boyebi biloko nini batiela biso awa? Boyebi biloko nini batiela biso na nzoto? E moto na moto aza na dose na ye, e ba ADN to mpe ba anticorps ya moto na moto ekeseni, ya mosusu ekota ye na kati na nzoto ebebisa ye. Okomona tata mosusu Ana 70 ans, azoraisonne, ana 80 ans, azoraisonne lokola bebe, lokola bebe. So otuni ye nini? Ah, bana wana, tika bana bakende débrouiller na bango, tika bango. Tata ngo vanda, tiaka kiti, kiti wana, avandi, azozela bana bake kosala kindumbu, bayela ye Thomson. Bana nga na mena biere te. Mosusu atili mwana ake osombela ebangi, ayela peki na nga, nabetela nga bangi na nga. Aboniko boniko, héritage okotikela bana na yango wana. Soki otuni, aboniko, abotika makambo na bino wana. Misusu baya mpe na Poto, basaper, banani bazwi, totikeli bango, batikeli bango oyo nyonso. Mvuluzi alobaki: "Bana na nga bakokende na Poto, bakoyeba bino malamu." Mais bango banda baya, bayeba mondele yango malamu te. Ti bandimi bamipesa nsima na bango epai ya mondele, bakumba mikongo na bango epai ya mondele, bakóma banyama. Dose bazwaki eyaki ya makasi, dose wana ekokaki na nzoto na bango te, kangama. Mais biso oyo, ngai oyo ya bino, dose wana esimbanga te. Soki okomona moto aa na esprit ya molele révolutionnaire, lobake dose wana esimba ye te. Soki moto azokoya ke non, nga naza pasteur, nga nazali frappeur, nga nazali besco, wana dose wana esimba bango aki moyibi. Mpo na bango, il faut facilité, facilité. Mais mabele na ye akoluka na facilité te, po ete mabele na ye, Nzambe atiele, suffit atala mwa énergie, atungola mpo azwa, eza wana. Mais ye azotala bapapier, il regarde de loin, ils observent de loin bapapier wana, bapapier wana, kaka bapapier wana, badollar. Ngai eloko mosusu te, kaka bapapier wana. Olingi, olingi mosapi na nga, napesa mosapi na nga mpona bapapier, nakopesa yoko mpona boyebi yango. Mingi bapesa nzoto na bango, mingi bapesa bapartie na bango ya nzoto mpona bapapier. Bongo nde bakopesa mabele te mpona papier? Matondo, matondo na bino. Nzambe apambola bino. Ndeko moko alobi son sûrement ke oza na problème mpa na yo, papa. Son na biso na kai, bandeko, totuna bandeko nano mpo tokata lingala te. Ya solo, bandeko, son ezali malamu to mabe? Bandeko, bolobela biso soki ezali bien te. Tobandeli, son eza ndenge nini? Mpo ndeko moko alobi, akomi ya ndeko Celestin, akomi son ou bopesa biso réponse, son ezali malamu to te, comme ça tocontinue. 5 sur 5. Donc Celestin alingi odistraire biso, mais akodistraire biso te. Voilà, ndeko papa, bolibisi, tala pareil na yo. Alors ndeko alobi son 5 sur 5. Alors bandeko banation ekolo Congo, alors nous sommes là mpona koaider kolongola bandeko oyo bana kati na kufa. Ti lelo bapaya, Batutsi rwandais bakotela biso, bakota camp, bakota l'époque ya Mobutu, et depuis l'époque de Mobutu, ils sont là. Mpo na nini? Bato mingi, badose na bango oyo ya mangwele bazwilaki bango eafaiblisa bango bacerveau. Bayeba te ke mabele babundelaka yango. Badose wana ebanda banda batata na biso, surtout bagénération na biso. Okotala ke bavide ezali, bavide ezali, bavide wana. Tosenga na bino, ndeko, soki omoni toza na mikakatono, benga ndeko na mopani: "Ndeko, edenga na s'en sortaka te, qu'est-ce qui ne va pas?" Pasteur akoaider yo te. O pasteur azosala mosala oyo ya baoccidentaux azotinda ye. Mosala bapasteur basalaka eza mosala.